Amen. Esalama lolenge yo olingi mokonzi yango mokili mobimba tolobi amen. Lobelanga amen. Amen. Lobelanga amen. Amen. Lobelanga amen. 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 RDC lobelanga amen. Amen. Congo lobelanga amen. Amen. Angola lobelanga amen. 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 Cameroun lobelanga amen. Amen. Nigeria lobelanga amen. Amen. Ghana lobelanga amen. Amen. Cape Town, lobelanga amé. Bishoku, lobelanga amé. Africa, lobelanga amé. Amé. Comment allez-vous? Kitoko. La piscine beauté na biso. Et surtout la piscine beauté na Mado Chaco. La Ofra d'Afrique. La Vénus de la République démocratique du Congo. Et puis la piscine beauté na biso. Bisika boza abandok na bino botika distraction. Bolongo la distraction na distraction banona nga bobi mala distraction. Ah ya. Mano besangi ngai bandona nga na kapoto oyo. Basi ngai mona bana na kata ndako mobala zake. Nzamba lola za nzambe bando. Kochaka limit na vina biso te. Kocha limit te na ye apuno fortifie batoyo. Bazo banga corona. Nga na zwaki amu. Bish na zwaki corona nga. Na osola na bino. Otambola, pour que ce peuple n'a pas de bana, pour que je ne suis pas de bana, je ne suis pas de course. Mais bana n'a pas bana n'a pas maman, et nous avons dit que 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 nous avons semaine wana na bimaki na kina simple mais tant na bimaki na oyoka gorge na ngeza ki vraiment pas si mingi et puis na aucun dieu mais na ki pas qu'on tenga attendre sous infection boye bi comme surtout en ah na ba Londres tant que l'hôpital ba so que non ozaki tant sous na kosu et soit qui t'embelé et ça lui infection mais ce que nazo banga ko kendo hôpital po ba o testé nga testa corona ba ya okanga nga kuna na ze na anka ndaku apo na moni munoko na nga eze suna goûter donc appétit et katani munoko na nga i testa biloko le za susté nazo li até nazo mona mbebo awa ezo kauka ezo komondo zo munsi mutakufi déjà Nembe bwesa la ba pose kauki moya olongola ngwezati. Ah. Na tem na talata na binga anza ba moyi na kufite. Ndeni ni mbebo nange komia okauta kufibwe. Na zena pose opanike bana ngaite. Na zena pose opanike bana te na bibo. Na kipa ngopona ngamu kona nalanda na bengi mwa 2-3 person. Bat ba konsenga epi ndeni na mona ki zo tindanga ba image salaboy salaboy na bite fona sa ma moto na bandozi pa ma moto jura di boso na salay 3 fois ma moto jura mi balé na salango 4 fois na zipinzo to na ma moto ena bimi no ki mo bien même mbebo na nge changer couleur o sentir na o sentir en haut souté et comment dire boti babilo o mo bo mais c'est pour bimi si le mais tant on a fungoli munoko na ngana kati na talatala na utola na landi mwana pasteur Maps apesi témoignage na ye alobi ke erie abela ki ango a expliquer kanenga na oka munoko na ngeza ko sala makamnya songa bi eh c'est que o eza corona boswa talatala bando na nga na fungoli munoko na ngana kati na tali kuna eh nzambi
Mon oncle est encore poli déjà, mais il y a mon co au sentir t'es parce que le rendu t'es couffa. Mon oncle comme un rouge, botte rouge, mon co impossible na kati. Na boya ko ebisa mundu. Na zika WhatsApp nanga off. Na tiki Facebook. Na kota na landa ka information na yeba kandeni batu ba otrete nzoto na bango. Bande onanga. Lona tomo na lamukinzo to makasi. Na Melina Masuba. Nga. Na koko supportete. Pase le kai ngai. Na mela citron mabe. Na mela wapi maya kinini wana. Pesa nga. O maya kinini na meli. Menazale na maîtrise. Bolongo la panique. Mai o. Eza kinini na kati. Eza vraiment très bien. Bolongo la panique. Panique mtebo mabiso. Na bengi batute. Na yebisi mutute ke korone beti nga. Na fandi nga mwona ndaku na bana na zo benga na kabana boza musika na nga na za proteje. Leo na telemi. Na o sentir munoro na nga lolemo na nga nakati na o sentir ango. Mwa vuwa na nga na oki awa efu mwa mi bandeko. Bapasi na zo yuka na batolo na panze ke ya mwana ina yebisa bino lelo bando na nga. Toana mutu ale ki Yesu te. Toana mutu ale ki Yesu te bakoso te. Nzamba lola. Nzamba lola katave. Akabutu mwe pona ngana yo. Tolo wana distraction. Tanga maladi batu bazole la. Bamsusu. Api today is my birthday. Lelo anniversaire nanga. Obangi liwate. Bozo banga liwate. Soma baninga ba okufa. Ba omu na mwote. Nga sala ba video. Na koti ndaku na koko sala te. Tala poso na ngande ekomi. Na koko sala video te. Oko opako na mafuta te ndeko. Oko sala make-up te. Malo nene isa bito. Toka nga malanza meta inza mabe. Bino bato boza na France bomoni deja. Nenga ba sali li bino. Babilo korolia baso tia deja nombra 666. Tanto komi na mweza tangwa bitumba. Bitumba weza bitumba yankonite. Bitumba weza bana na nzambe na bana na satana. Bana nzambe botele ma. Ese mweza. Na moni malge tofanda na nakata ba bitonga. Me ese mweza ngeza na omu na batuba ufuka malabalabala ba obela nzamba lola. Partout na monde batuba obela nzamba lola bandeko. Botele ma. Longa na distraction. Bacha photo mon pia mutu mwona ki sa so bande o finga. O eza tanga distraction te. Doko mina tanga suka bandeko. Doko mina tanga suka. Bo se concentre na nzambo bino boyebi. Ba nzambo batata na bino balakise ki bino eza ki Yesu. Bo longa na distraction. Bo longa na distraction. Ba na nzambe, lelo to mwana ba pasteur te wai bango. Wapi ba pasteur? Na mwani pasteur mwani sa so tambola, wai ba ningane mususu. Baza wapi? Ba pasteur ba onzo courage an sala, ba video yon yem sa biso. Ke? Toti na rambonga ma bonza, ta na kont na bank. Eske sante na ngande na za pasteur a yebike na maladi? Eske pasteur a yebike ngana zui corona? Mais pasteur souci na eza na ke na compte na nga na bibise ya mukena na ngo na pesa ye ya game tissue ya ya toke wapi bana nzambe toke wapi bona kwa la distraction ta kwa distraction za te na zale ki moko na zala na bar na zale moko na zala otika nzoto na nga libanda. Nazale moko na zaoza na buwati butu moi. Menzamba lolo asha. Nzamba lolo abongo la rabomo ya batu. Nzoto na nge koma kilo pona kenda ta feti ya pamba. Na sufri. Ya ya pasu wana muta koye bisote pasi ya corona. Muta koye bisote. Ozoka batu bazolo ba. Ngana beli angoe za kiboye. Nga esa ya kinga boye. Corona maladi mabe. Oza na tan respirete.
Donc, de bozan la na bandaku, koze la te beta yo. Koze la te korone beta yo banderonanga. Na minute yo banda ba traitement. Boso ma mai o, bino niyo so bozan na ba mai o nandaku. E denga makasi. Mai, vix, ba attention. Ba vix o, ne bat baso sale les a danger. Ils ont vraiment danger. Ngai non sala na ziti na ngai. Chiko ma belle ma mère. Yo yebi bomar déjà. Na ben ngande ko nga na sala mo mission, c'est na silisi kaka na zongelio. Donc osus ginger, ba benga mon gingembre. Tangawisi. Oniki tangawisi na moulinex. Ozu maya tangawisi wana. Bomba ngo place moko. Salarati na tangawisi. Na muke ko tia koutu. Batu wazolo bao. Tia. Ninyo yo. Lutu. Lutu mobimba ya vix komekate. Mukie poto wana batansiyo. Mutamtaza asante na ye. Mutamtayebi. Nzoto na ye. Ote mukie. Omeli. Na jour moko. Bongi sara deja. Ifo zata na ba wit. Cap ya kof ya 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 ti. Ata wi cap ya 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 ti. Ba kopo witi ya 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 ti na jour. Il faut mela. Il faut. Il faut zana moto. Mai wana ko zipa. Nga na koti ango 4 fois. De 4 fois na jour. Na koti na mi zipi. Bo zi citron. O longon li ba poso citron. Bo koti na ba shop ba teka mint. Na ebi te se bo ebi mint. Mint eza matito ba sala na on shingom. Et ça a déjà na mantolé na kati. Otokisi mai na o te citron d'ambu bakasa citron o te mint na kati o zipinzo to bande kwa ta 30 minutes. Jour al boson na koka ite pon attention. Koto na ole la corona koto tension zo ko attaquer nga. Tension beti na moyen na do na se bate siko na okota na mai moto on ndenge nini. Babiloko nyoso na o meleza danger pon attention. Men zamba lola. Nzambo lo boko ne koma ka place ma boko mousou se koma ka te. Nzambo ya simba kata na mousika. Aye pembe note me lo boko ne komi. Asal nga grâce. Asal nga grâce le ona tele mi bande ona ngayi. Yango na bibolo mwana distraction. Comédie zebele bozo mwana korona ondre comédie. Bozi pa ma boko. Onga na protége. Nga pe na zipe ma boko. Na la te gam. Se na uti li ba na mbangu na douche, na skol maboko, na sali nyoso. Ba nona nga, to protege awa, to protege motema te. Motema na biso ndeza po se recevoir. E recevoir maloba nzambe kota etonda. Protection na oya mwana. Protection na enza maske zo tiane longite. Protection na yo, enza bagante. Protection d'ailleurs, c'est la parole de Dieu, la parole qui libère. Yéhom te za protection d'ailleurs. Yéhom te ko libéré. Yéhom te ko libéré na tango tosa na ngo bandeko. Na otia image moko na Facebook na nga il faut bo luka botala. Bo yoka makambo e bongo li bomo na nga sou makasi koleka. Mindele bango mo bazoloba. Ke Tokomi na tango wangu. Me Kongole. Afrike kaka. Lo yenge. Lo yenge, lo yenge. Bo omu non kanetije. Bo landaka news. Bo tika distraction ba Kongole. Ozi video mo basale kuna ya desordre. Yo tio kamse za kwe edifiye. E edifiye nani video wana. Na tango to wana posa la parole de Dieu. La parole ki libère. E ako libere biso. Toi ne pose l'homme sous sous te bandeko. C'est le comité à maman Mwanzambe, talabatu, benda. Batiaka vidéo à Bouzoba. Nanongo la kabi la mané batu anabaza osa anaboutou. Ota la nombre ya batu bakote na ligne. Po bata la découple wana basala ki bêtise na Facebook.
Mais la parole de Dieu, place au baotea, place au balo mangamba solo, mouta au kotate. Bon kotate bande onanga. Si qu'on est aux awa, Angleterre et longwe, na Europe. Ba français, na balma, close. Li solo o na landiango, un français zoloba. On est na tango ya souka. Tokomi na tango ya souka. Pourquoi tokomi na tango ya souka? Pourquoi balobi ke tokomi na tango ya souka? Parce que les 12 bana oyo Jacob a botaki. Bana oyo ya botaki na famille ya ba Joseph. Bazaki 12. 12 wana. Ezaloko la 12 groupes ba obundisa biso. Angleterre et longwe et sangani na Amérique. Ba français ba sangani na ba allemand. Ba oswa ba tole nyoso ba sana ba osanga na place moko ale ba bandi attaque. Guerre. Biloko akolia. Tant ozo bima ba esi bino confinement en Syrie. Bo bima libanda confiture lobe la marena. Confiture en Syrie. Confiture en Syrie. Bo bima libanda. Tant bo bima libanda na kata magasin. Bo okute biloko nyoso ba tcha deja nombre ya 666. Oliette de onanga. Okoliette, okoliette. Bwana loyenge. Loyenge makasi. Oza era loyenge ta. Bate fuba ya koningi sa peuple congolais. Oza ya kolala. Tozo tambo la na yo zo kene pe bambiance moza ya kolala. Peuple congolais fuba sekwe bango ya kose. La mouka n'a qui n'a pas l'oba mingite n'a qui ka kokumi sans zamba lola ou a sali kene a lissou li boso na bino n'a sali ki be mission n'a gana l'oba ki n'a o continue suite ezala n'a koko sa la suite ite n'a zaya ki feble na mbetu feble biloko nyon san zoto ba imoroidi biloko nyon san zoto e ba non nyinga na mbala moko. Maladie à corona. Eko ningi sa biloko nyo swa nzoto ndeko. Na labu ina tonga na luna fungula mnoko. Na cha, na onko fungula mnoko na ngate. Mnoko na ngate eza anjini tiyo. Me mnoko ezo kanga ma ilinko fungwa mate. Oui, to yebi ke to okufa. Me to kufa na tango na biso. Kufa na tango nzamba chela ki yonde kona ngate. Natango nzamba chala kalobayi ke bibish. Aosala 80 ans na sa moyo yo. Mikolo nange bo ekoki. Nami bongami. Na kepa tata. Kende na zabwe na kufi. Na tiki bana na ngai. Bana butumwe na ole la bana. Na obe la nzambe bana. Yawe bana na nga kata mboka. Mwana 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 tike. Mutute na ana mutute. Apa mbali na kenda kubala. Nana mutute. Mubana nga bibi bibi. Afo baka nganzela. Na beta bremba unaya. Retu baka nginzela. Done nga na kufa na kata ndaku. Na kufi na bana. Na yebe loko te. Me nzamba lola. Nzamba lola. Na yebi tilo nina opesa nzambo. Na yebi tese na osala nini. Funa mikabe pana ye. Funa mikabe pa nzambo. Na mi pesa mbeka. Bato bakufi baleki gale lote. Bani wa bakufi bale kinga na rieto omu na ndebazo leka na Facebook. Se ana misa loris la kongolezo batinyo soba ebe kia kei. Na leki ya na didi gai. Ngai na leki yu loris na didi. Bando kuna wato kama na nzambe ta ya mabe. Te nzambe ba na nzambe. Bwa li bosa papa. Oeza ero biso soto nidiye. Ero biso soto ana po san zambe. Biso tu ya ya. Choko tala. Modi choko. Choko eze loro te. O kota na sama belende ko. Tango na zaiki na mbetu. Na koka upa kula mafuta te. Tango na zalai na mbetu. Na koka ko chakre yote na mibera shibida. Na koka ko mibera shibida te mando olangai. Na omu na liwana misu.
Non, bon, je n'ai pas de couffre, je n'ai pas de Bato ba zui, corona ba maudite. Ba maudite. Bato ba zui, corona. Et belle ba zui, ba koufi. Ba zui, néglige. Le soba ou bouaka, ou ya ou bouaka. Yeah, can you get me the rule of tea? Toka na bala nzambe, toka na ba vraiment nzambe makasi, elo mususu a olobe zate ba nyongo nangai, nzamba lo la biki singa, maboko nangai, na oko rato fungo la boete, maboko yo, pocha boe za probleme. Men, soko zana bato ba ebi nzambe te, pase to zana bato bele na kata ba Facebook na biso distraction, na ba WhatsApp na biso distraction. Tant que vous avez passé, tant que vous avez passé, vous avez passé. Na avez WhatsApp vous avez bloqué, vous la ligne, vous avez passé, vous avez passé, vous avez passé, vous avez passé, na avez passé, parce que moi pe ma wa vous avez passé, vous avez passé, vous avez WhatsApp na avez na lamuki, na mona ebi ba oyanga. Na moni ba oyanga ba lukinga bibishi na tinde lo ba message no kanate bibishi ozaki wapi bibishi bibishi ba o mususu na bloqué bango ba bloqué nga ko fungola nga te bloqué nga libela bo bloqué nga libela na na posa distraction te et loko yo yela nga na ba moyina nga o pesa nga lobiko ezate ka nzambe mutaza ne loko yo osa na ba moyina nga yela nga lobiko ba camarade ya miniato ba camarade oyo bazala aka na tanga plaisir o ba lingio bazana intérêt a lingio parce que za posa sa la course moko il faut memaye. A lingio po ebi ke likambo bibi shimuta yebi yangu. Mena tangwa pasi, ata phone ya nda kwe so naka mutwa bengi te. Mutwa bengi te. Ba misuba mitungi seme okotu mo okutu mutwa bengi o 40 fwa. Mwa mwa sa za na Facebook. Asala abe misi azo mwona na te. Problem nini? Yango noye yebi sabino. Bomo ina yo, eza ya yo na nzambi. Vina biso ne tota mbola bo eza ya biso na nzambi. Eza ya muninga na gauche te, eza ya muninga na droite te, eza pe ya mobali te. Parce que libala to ana onka na sa wa bande oranga. Tango okufo ke na sa mabele to tiki tu. Tu. Na lola, libala eza la te. Mobali na biso nyoso Yesu. Mobali na biso nyoso Yesu, biso tuto zolanda. Mobali na biso Yesu. Bozo bomana. Corona oyo ba msuba che mibali na baoba mbeli. Corona oyo ba msusu muta mtaseni kam nandaku na ye. Yaya bose pe na tango toza la bo moi. Bose pe na tango kangam nandaku ozo mwona mobali wana. Bose pe na tango bata 666 no ba komo tamo ananzela te bacha batu ba marke. Bose pe na tango pase ba marke, ba marke na ba mwana ba chip na baoba siba sala kyo ya okot sabatu. Bose pe na tango yo. Tango aux ensemble parce que Bible est un service. Donc tous à l'ensemble pour te prier. C'est pour la distraction. Mbanda zobenga la libanda. Mbanda saliboe. Mbanda boe. Longo la distraction de konanga. Zwa mobile wano vene nanda ku bende loba papa. Libanda. E amabe. Ero yo, il faut te bele la nzambe. To luke lo nyanzamba lola. A protéger libota na biso, a protéger bana, a protéger vie na biso. Po biloko ba otye biso na nzoto, so yo zi yango te. Oke oze biloko na magazin te. Ta yango yango. Menazo kamwa, se na koti na Facebook, nazo zo shock. Na onte la ba message abatu. Nazo mou na batu, bazo continue ko finga. Donc, oh, nous sommes salami na mokilibo, oh, mon angote. Mon peuple ya mabe yeko envahir monde mobimba. Batuba, oh, mon angote. Baka na distraction. Entele, botale yekunete. Moussous na meba chekuna ba fingi soki nani, amoso yen nani. Ale, batuba bandi kokoma. Zoba, nyama, bele, bele. Yango, ezala nini yo. Pepe kongole akoma ko agir la ke moutou mokwa ke na klasite. Tozo bedikasyon te pa ba parana biso. Deux mundo kona biso yo
Parce que Bible est solo banabiso, misu na oka tango moni a pas bosumuki. Motema no tango kani sikaka. Otali koche, te lungine, osumuki. Kana kata motema. Boko munoko a masumu etonda makamabe. Ovandika botali, tala ye, kuyo obando koma. Eza maladi, ba sekwe bino, milimo nyo se kote fso nanzo te bima. Tonini. Toza ya oloka. Hein? Est-ce que tao pende sa te ya makambozo sala? Et toujours à votre service, la Vénus de la République démocratique du Congo, la Oprah d'Afrique. Yesu nanga, amen. Mokonzi a l'église, amen. Elohim nanga, oh. Alléluia, amen. Yesu nanga, amen. Opesi na kimia, amen. Shalom nanga, oh. Alléluia, amen. Yesu nanga, amen. Mokundeli nanga, amen. Saba ote, amen. Yesu nanga, amen. O bateli mabota, amen. Le bon berger, amen. Alléluia, amen. Yesu nanga, amen. O pesi na nyoso, amen. Jova jire, amen. Alléluia, amen. Yesu nanga, amen. Makasi nanga, amen. El Shaddai nanga, amen. Lambelio, Yakatulia na mesa nanga, Yakatuzala moringa nanga. Alleluia, na tuni bando kia libota nanga. Amen. Na tepa kinini abango, amen. Yesu afute langa yongo metulusu. Alleluia, ona tuni bando kia karte nanga. Amen. Ona tepa kinini abango, amen. Yesu afute langa yongo metulusu. Amen. Oh Yesu nanga, amen. Oh Mokonzi nanga, amen. Oh Yesu nanga Yahweh. Oh tokende wapie, amen. Tomata na ngomba e, koluka masia, amen. Oh oh, vivanda na Yesu e, amen. E tondi masumu e, masia nanga, amen. Yesu, batela kondima ya Afrika, pe mokili mobimba, po ezo kende na kokufa, masia. Alleluia, amen.